Ouais, cher internaute, bonjour. Je pense que Bolanda biso en direct de Kisangani. Je suis avec Chikas. Donc voilà. Bon, moi tour et ça là, moi bien faut visiter un peu la province dans lelo. Tu es vraiment à la province de la Tshopo. Ouais, or, bah, la province de la Tshopo pe ba OK makambo elekela Héritier Watanabe. Donc Chikas pas un moi momo ya oloba. Pona bana, pona ba combattant tout, pona bato tout ba biso partout dans le monde. Pour lelo to yaki na RTNC awa. Je pense que bino mo bo mona RTNC ya Tshopo. Donc vous voyez, bon, moi tourisme gars et ça là moi bien, bon mon RTNC. Donc à OPC là, à lancer moi message dans ba combattant tout au bon biso siko dans monde entier. Ouais, na ko lancer message pas ba combattant. Bomoni nde bolakisaka ba autorité na biso misapi. Nga pe na bolakisa bino misapi. Trop c'est trop na bino. Toyebisi bino botikala na poto na bino. Biso pe toboyi bino na Congo na biso. Omoni nde boyaka ba vacances wana oye mwa gentil ozongi na poto nga combattant. Yo Boketshu premier. Yo ozala obinela Mobutu na ndako kuna na Kawele na Bagwado, ye azomela ti yo ozobinela ye na moi makasi yo. Nani apekisaka yo? Omoni ba inspiration esili yo. Okomi, okomi chômeur na poto, okomi soi-disant combattant. Quel combattant yo? Yo okozala combattant. Yo yebi okoma même kombo na yo Boketshu premier. Yo uta ba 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 gemena kuna moto apekisaka yo na Kisasa te. Héritier Watanabe, coup de chapeau mon frère. Bakomisi star bafuli yo sans le savoir. Oh, niveau osakana te, l'héritier de la musique congolaise na miso mama na Bangladesh bayebi Héritier Watanabe. Tous les Français, les Omoni ndenge bino ba combattant ba mayele te. Héritier bakomo bakomo lobela ye na RFI. Héritier bakomo lobela ye partout. Chose étonnante eza nini? Combattant a se permettre afinga congolais. Afinga ndeko ne congolais. Est-ce que omoni te que c'est que toza na ba vrai combattant ou bien ba ba ba, ba vrai combattant? Ba aventurier, wana ba combat fuat, ba chômeur, sans emploi, sans emploi, ba vandi bongo na aventurier. Ba ozwa temps na bango. Ngam nalobi yango casque kito, nalobi yango. Tozalaki na ba Rachidi Ntema na, na, na Kin. Tozalaki na ba Eric Ndombasi appel masqué na Kin, na pesi mbote place azali. Oyoka bango mo bakoma babi mais c'est pas possible. Baloba c'est pas possible. Mais Kisasa oyo totikaka yango. Bon, donc son excellence monsieur le président de la République jusqu'à preuve du contraire Joseph Kabila Kabange. Bomoni ndenge ya transformer Kinshasa. Allez, botika na bapoto na bino kuna. Botika na bapoto na bino kuna. Ba aventurier, botika na bapoto na bino. Boya te na Congo awa. Mais yoka, yoka eloko. Kasika sikito. Ouais. Siko totambola, tosa moi interview à Mukie parce que to lançons vraiment. Ça c'est bienvenu Koli. Ouais, donc le journaliste numéro 1 de la ville province de la Tshopo, donc na kati ya chef lié nango Kisangani, une très belle ville, donc troisième ville de la République démocratique du Congo. Siko kasika sikito. Ouais. Pona ba oyo ba, ba ndenge Fally Ipupa, notre star Fally Ipupa azwaki temps na ye olobaki non, ye quand même aza musicien, azosala ba don na Congo, a créer fondation na ye, asali nyonso pour que ba Congolais oyo baza na passe ba meka un peu ko survivre. Idée wana pona yo eza mabe to eza bien parce que il y a des combattants oyo ba se plaindre na idée wana te ba sa Fally non, toi tu as 40 ans, tu peux pas faire ça ça ça. Et tant que Kas Kaskito, un artiste aussi, le grand sapeur, le numéro 1 de la ville, de la ville province de Kisangani, Okolobani. Ouais, na koloba coup de chapeau na Fally Ipupa Dicap la merveille. Wana master na ngai ayebi très bien face oyo ndenge ezoloba awa, coup de chapeau yaya. Yango tozoloba ba soi-disant ba Congolais oyo bavandaka na poto wana, ce sont des soi-disant. Le PD, bazaka ba PD Baza ba ebele. PD, baza bato moko boye, donc baza na tina te. Baza ba bana misala ya ba, ba, ba mindele wana. Biso tokozala bana misala ba mindele wana te. Fally, idée na yo eza très génial. Eza ba Congolais tout basepeli nango. Kolanda bato wana te, ba chômeur wana kolanda yango te. Yo moko oyaka Kisasa, yo moko ozongaka poto. Bana rien. Eloko ezo se passer kuna eza nini, eza jalousie. Bakokoma na ndako ya Koffi Olomide boye, bakamwe babi, oh, mais Koffi oyo okabelaka ye, okabelaka ye asengaka yo. Okabelaka ye asengaka yo. Oh, mais ndenge nini kasi kito mpenza nana ke poto kutu te, bo ndenge nini palais ya niveau moko, mais ya yo, ya ngai te. Okangama na poto kuna, oh ngai poto poto. Belgique esala une année sans premier ministre, bobeta roi ya Belgique ata tomate. Oya kosaka na Joseph Kabila Kabange. Il est le président de la République démocratique du Congo jusqu'à preuve du contraire. Coup de chapeau na Fally Ipupa. Merci na Héritier Watanabe. Tia na mutu na oke yaya. Succès ya liboma. Donc bafuli yo lisusu 1000 1000. Donc bamusicien to héritier, bose paniquer te, mpo bino mpe aire moko bosutuka boye, mpo otikali kuna, okomi mpe su combattant, keba. Non, bazongaki. Zonga. Bane bazongaki. Ok. Bango nyonso, ouais. Merci. Moto Coup de akimi aza chapeau. te. Ah, ok, sundolela bango poto na bango. Voilà, mboka c'est ça. pampamba, bana richesse te. Ok, tous rapidement, Alors. Bienvenue Koli, donc un confrère de la ville-province de la Chopo, à Nakata Kisangani. Bienvenue Koli. Idée wana Fally Ipupa asalaki. Ya ko luka ko créer fondation, ya ko tinda biloko na ba Bukavu, ba Goma, là où il y avait de guerre. Idée wana pona yo. Ba combattant mosusu baomona ndenge Fally oloba komi arrogant. Or il était premièrement liboso azalaki silencieux, abanda oloba eloko te. Mais lelo, vu que ba combattant ba canceller concert na ye, ba canceller ya Héritier Watanabe, à se permettre aloba que non, voilà, nga na osala boye boye boye. Bino bosala rien pour le Congo. To prouver que biloko bino bosala. Parce que pona yo, en tant qu'un journaliste aussi, okoloba ni place wana? Ange, oyebi, kosala fondation, fo ozala mayele. Omoni, bakombata tu bana bana mikili wana bamayele te. Fally, courage, coup de chapeau. Kosala fondation, c'est pas une mince affaire. Donc faut fanda obule, ozala na souci ya mboka. Fally, son monsieur a félicité. Merci, coup de chapeau Fally, osali fondation na yo. Merci, parce que je sais bien que bagrand joueur, bastar ya minene oyo baleki bino bakomata, bayaka na Kini, bato kwa bayaya Touré, bayaka baDidier Drogba, baSamuel Eto'o. Coup de chapeau. Idée ya yo ya kosala fondation Fally, c'est très important. Moto adécourage yo te. Oza Congolais, ozosala yango mpona bandeko no bacongolais et musique. Il a déjà fait, ça évolue. Donc, même ça évolue très très, Très bien, bien. Et biso tosoutenir yo en 100%. Fais-le parce que oza na souci ya mboka na yo. Bandeko na nga bakombata, être combattant eza te ke okangi lola te. Yo na famille na Kini, otinda combien? Bino bakombata, je m'adresse à vous les combattants, vous êtes des gaillards zéro, parce que bosali eloko moko te mpo na mboka. Okende poto, batenga bateka lupango mpo na yo. Okende poto, osombela famille wana ata parcelle ya pamba na mikondo be na bibwa, eloko te. Ka kombata, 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 otika biso biloko papamba na baolekisa ta. Mais ce que mpona ndeti Héritier Watanabe à répondre bacombattant, alobi non, vous n'avez pas gagné. Mais aza Bogagné te. mwana mayele. Oyeba ngo ke na obetaka concert. Héritier a Batraité mayele. ye impoli, arrogant, orgueilleux, vantard, vantardisme, tout batraité ye nango. Mpo na yo, makambo Héritier est-ce alobaki que wana? Est ce que combattant ou bino bacombattant, combattant nini asabeta musique? Est ce que boyebi bobeta musique? Rien. Héritier, félicitation. Obeta, obeta te, bapesa valeur oyo eleki ya bango, et puis oleki bango. Oliaki cachet na yo. Oleki deya cachet na yo mpona kobeta Olympia de Paris wana. Do basombaka déjà, basalaka prévente. Héritier aleki bamusicien ya billet. ebele. Mais bino boza na bino ya distraction. Héritier azwi cachet na ye. Combattant nini akolobaki akoka na Héritier na pali? Bino bakombata eloko te. Yango tokopesa bino mpe valeur ebele te. Moi qui vous dis, na l'équipe, bino bakombata na nyonso, parce que je étudié, je suis en bonne vie ici en RDC. Yorele omona, ayebisa bino, bowelaka te na moto aleki bino. Botikala kosukolaka bibembe, botikala na bino kosalaka bahomosexualité na bino, bozosala yango ya salité epola. Donc Ange, ntina Omona moto azwi temps na ye ya ko ya ose permettre, azwi caméra tie devant ye, azwi, azose filmer, azofinga Fally, azofinga Héritier, azofinga bamisia. Oyeba te, wana eza eyaki zoba. Wazoba bwa bazoba. Injure ezalaka arme ya bafaible. Botika. Injure ezalaka arme ya bafaible. Tala bino, totali déjà bino na baimage. Botikala na poto na bino boye. Mokolo bokoya Kisasa, tosengi na baautorité tour oyo bopekisa biso te. Tour oyo, pardon, bopekisa biso te. Donc ndenge mokili ezokende, o guerre na Congo, bazozwelaka bino baimage ya baboko. Mais tout le monde n'est pas combattant, hein, na poto toyeba bango bien. Bango nyonso Bato lokola bacombattant te. baErik Ndomba s'appelle Baza masqué, ebele, baza donc voilà. bacombattant te. Bato lokola baRachidine Tema baza bacombattant te. Bato lokola bamasa Ya Willi Musheni, koda koda mboka. Mboka, aza combattant Plus te. 243. Aza vrai Congolais, ozo comprendre? Baza ebele. Kamwa minorité wana oyo bavandi kuna na poto, bulo bulo te. Te, Cope cope te. Bango ofutama na mbongo ya bana. Pauvre, Bazobotisa vraiment bana bato. impossible. Bango nde baotiaka badistraction. Totie bino. Oyebi, yoka question oyo, Bana misala Balobi no- mindela kala. Balobi no o bamusicien nde bakendaka kuna, bolandanga no? Oui. Balobi no bamusicien nde bakendaka kuna, bakendaka kobolisa bana na bango mpo bazwa mikanda etu etu. Bango balingi su badistraction ya musique te. Ekomo komisa bana na bango bafille mare na poto. Baraison bapusa yango wana. Mpo na bino, raison wana, bamusicien baosala bien to baosala? Wana ezalaka raison te. Bongo mwana nyonso akokisi 18 ans, ya yo nini na mwana? Si bino nde bozoyebisa biso ake bana wana bafundaka bino, bokenda Et pour kosamba mpe votre bapesaka bino ba 500 mètres. Ange, nayebisa bango déjà. Bakangaka bango na makasi. Le 29 août, je suis en Paris, moi. Nalakisa bino passeport. Nazoya. Te papa, bomba, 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 bomba. Totala combattant asimbanga. Bozwa biloko ya edingo ekala. To samedi toza na vacances, non? Ouais. Samedi tokokoma Kin. Yo, je pense que dimanche ou lundi oleka de à Paris. Totala. Ah, totala bino place ni bokanga ye. Ah, nandimisa bino ke ngai mpenza vrai. Muya ya okobeta bango bamoro te na niveau osaka. Yaya, tunanga nini? Oyebi batype wana nyonso tu kuna baya bangulu kaka bamusicien bango bakomofinga lelo, bamemamema bango na bapoto wana bangulu. Franchement. Bamisusu bakenda poto makolo, bakoti Braza, komi na Gabon, bimi na Omona bakombo mo. Ti asali 14 ans na makolo. Héritier abi même bato wana te. Tokata. Topesa mwa badédicace rapidement. Nga na mwa bato na nga na bapesa bambote, baa mpe bana poto, baa bakomba fwati. Ngai sikoyo napesalaka pire mutu ya kati, Eric Ndombas appel masqué. Donc yayo yango wana, yo olekaka bango. Eric. Donc voilà, Ndombasi Eric appel Ndombasi masqué. Appel masqué. Donc, Ouais, Rachidine Tema, mon frangin, oyo abali mwana Zakari Bababaso honorable. Donc masa na nga, coup de chapeau. Et puis nakopesa mbote na Eric Lema oyo asalelaka bango bafo, basalela bango bayojo, bayaka nango batai mabe, bazoya nango na Kisasa wana, biso kutu olia bango. Donc masa na ngai, Chico Fer internet, coup de chapeau. Ndenge okomi Paris yango wana, kokota na bambrema pampamba wana te. Et puis nake na Londres, namoni mbala moko masa na nga Mesa Lorenzo, mwana Londres, le mwana poto solo, akenda na billet normal, makambo tout normal, visa check, akoma mpe azosala baaffaire ya bien na kati ya bakine. Et puis nakobosana jamais petit na ngai propre yango tikala liselele, surprise akosakana te. Yanga eza fali kaka RTNC ezala po tokutana boye, boso RTNC te, tonga tomonana te. Donc na signale kaka bacombattant. Grâce à Bienvenu Kolinda asali. Ouais, bacombattant, bakomba fouette, toyebi bino te. Les musiciens congolais mpe botika musique ya baréponse, bobeta musique, botika musique ya baréponse. Bokomi kaka tout moment non o Kinshasa, makambo ebele nini. Lakisa bango parking, lakisa bango na parking. Voilà, nasi bomona parking. Bien likelele. Donc voilà. Wana ka roi du mieux, bien likelele. Voilà. Bien donc likelele. Ville province de Kisangani. Donc biso mpena tozodondwa, tozodondwa en paix. Lakisa bango mpe Yamaha ebie mikolo. Tozodondwa en paix. Donc voilà. Yaya. Ah, bomona donc Yamaha ebimi mikolo oyo. Likelele oyo. Oyo likelele. Donc voilà, ezalaka su. Wana yango bato baya kutu awa, natekela bango yango, ezonga poto na boya naa na ntina na bino te, na bapoto na bino ya pampamba wana. Ok, merci, merci au patron canadien. Nakolance message moko epa baautorité ya mboka, Son Excellence Monsieur le Président de la République Joseph Kabila Kabange, jusqu'à preuve du contraire. Raïs, sala mosala na yo ndenge ezotinda yo, kokota na baintimidation ya pampamba te, kobanga bango te, biso toza derrière yo. Soki esengi ke nini nini, toke na baélection crédible. Et puis ovandi tia na mutu na yo, Excellence, okozongaka mpo oyo akoya na bafrançais milai milai, tokoyeba ye te, parce que ya yo sisa bidimbo ezomonana. Tala ebele ya misala ebandi na Kisangani tout un coup. Donc ndenge ebandaka ebele na Kisasa, ebandi ebele na Kisangani. Boni boye ko bolongwa wana bino bakombata. Ok, merci. Rapidement, je veux dire merci au patron canadien Divenal Kaku et un grand merci aussi à Demsi Lisala Ilumbe na kati ya Canada, mwana Canada Tongo, sans oublier ye moko Junior Sila, prix Nobel, ensemble avec Dieu Metese demi-dieu. Merci à Amina Makodisa na kati ya France. Donc voilà, tala kaka biso todondwa na biso en paix. Vraiment, moi vacances esalaka bien, moi quelques séjours na kati ya ville province de Kisangani, province de la Chopo. Donc voilà, toza ensemble avec Elkan Ampialou, le patron canadien, sans oublier Banque mondiale. Place ozali na États-Unis, masa na ngai, nayebi ke kala mingi te naosola na Yeah, napesa bango mie numéro na nga po Chouplay bafina la nga bien. belle, Chouplay la belle, place ozali na kati ya France wana, na place ya France, na kati ya Angola. Oyebi Chouplay la belle fille wana, bisa elongi ya bana mike. Tala bon, tala nanu Chouplay la belle fille, mais ayaka Congo, asali makambo ya bien. Nazongi donc ye Numéro na asolaka bien. ngai ezali plus 243 85 2, non, 84 2 500 500, plus 243 84 2 500 500. Bobenga numéro wana, mais soki omeki kointimide ngai na telefone, nakobimela opwasa. Biloko ya bokoko ya. Ok, merci. Christopher Montréal de Brazzaville. Merci Fabrice Mboka. Merci à toi. Merci aussi à Bozatel Mebele le fort. Gigoro Chancel Manonga mwana Sud Fatongo. Balobi balobi toza vraiment ensemble. Bino bomona. Donc voilà. Merci à tout le monde et à tous ceux qui m'aiment. Déjà samedi dans la ville province de Kinshasa, retrouvailles Nez à la kaka. Voilà. Merci. Bienvenue Koli. Biso toyebela na biso.